Yokolukaluka kaka mbongo, bisengasengela ntango nyonso, okanisi nde okozwa mingi. Ndeko ya mwasi, okomikosa, bilekalekaleka ya pamba, bilalelalela ezangi ntina, okanisi nde okozwa mingi. Ndeko ya mwasi, okomikosa. Mbwa azali na makolo mine, alandaka nzela se moko, kasi kasi yo makolo mibale kaka, olingi banzela zomi, kolingalinga mibali nyonso, kobebisa nzoto. Je n'ai pas le temps, tu vois. Oh, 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 tu vois, parce que le temps, c'est l'argent. Quand je sors, eza makambo ya mbongo. Je ne peux pas traîner mpona kozela makambo ya kolia. Papa, ozotambola na Kinshasa na moi oyo, ata ozokende makambo ya mosala yango eza important, mais tie eloko na libumu. Oyebi eloko nini okutana nango na nzela te, oyebi eloko nini motu nini akozwa yo à pied levé te. Bokende soki ndenge nini, malamu omilieli na yo, okei makambo na yo, napekisi yo te. Chérie, soki nalie te, ça fait quoi? Mabe. Nakokende, nakozonga, nakoya kolia même na nsima. Alors voilà ce qu'on peut faire. Pesanga ta bitabe wana, naliaka nzela nzela. Comme tu veux nalia quelque chose, pesanga bitabe wana, nalia nzela nzela. Apesaka ya bitabe. Pesanga bitabe kaka. Aïe, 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 la femme. Manger ou ne pas manger. Mais nakozonga, nakoya kolia, mais la femme aime toujours. Eyi mundele te, mundele atondisaka Non, libumu na mais, ntongo, mais aliaki. nakosimba na sachet boye te. Je préfère ezala boye, c'est mieux. Bongo olia nzela nzela kaka. Non, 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 c'est vite fait. Allez, à plus. Ok, à plus, bonne journée. Ok. Excusez. Papa. Mais ozosala boye, ozobwakaka, namoni déjà obandi banda kuna, ozobwakaka baboto te. Boye eza bien te. Moto soki ayewa boye, aniati yango, ekokwesa moto. Monsieur, tu me connais? Eza likambo ya koconnaître te, papa. Est-ce que tu me connais? Tu me connais, moi? Tu sais ce que je suis dans ce pays? Mboka yango tozolobaka, mboka yango tozoloba, tokobongisela. Natuni, tu me connais, monsieur? Tu me connais? Papa, eza Hein? likambo ya koconnaître te. Yo nde obonzalisa sa, yo nde obonzalisa sa. Kisasa ya yo? Ata na kobongisa yango te, mais kobanda na motu ye. Monsieur, oyebi Kisasa, yo oyebi Kisasa ebandela, oyebi Kisasa ebandela. Yo nde obongisa Kisasa oyo. Esika ebandelaki Te, te, tu ata me naza connais. na ntina koyeba yango te, mais Attention, en hein. tant que citoyen, nalobi ke eloko ozosala eza bien te. Attention, Ozolia j'ai dit bitabe, attention. tia na kati ya sachet, okomi Je place peux moko, manger tia où poubelle. je veux. Je suis quinois. Oh. De naissance, 100% quinois. Je peux manger, je peux jeter ma possibilité là où je veux. Hein? Tu n'as pas droit à kotanga ba. Pardon, hein, Ah, non. soki nalobi Attention, mabe, hein. hein, soki nalobi mabe, okomi kokatalela nga, pardon, ndimbisa. Mais je dis attention, hein. Ouais. Okokoma mosika, otalanga ba Te, soki okomi likambo okoma mosika, pardon, boma. Non, attention. Boma, mais yeba, il faut kozala na bolingo ya Non. mboka. Biloko ya boye ezalaka bien te, saleté. Bolingo ya mboka. Yo ngona ta bolingo ya mboka, yo lekina nga na bolingo. Oh oh oh, oyebi nga, oyebi nga, oyebi nga. Boma. Oui, Boma. oui. Boma. Attention, Tia hein. se, boma. Nga na tala, nga na kinois. Attends, nga na kinois, kinois. Dis, nga oza nga remarque. C'est quoi ça? Allô? Document? Oh, nakotoki ba document nyonso. Na ah. Ya classe, oui, nakotaki nyonso. Te, lettre engagement na nazwaki te. Ah, naye na copie, naye na copie. Ah, là, bon, euh, euh, pesanga kaka 10 minutes nakoma ndako nazwa badocument na kasi na résoudre biloko na mosala. Ah, merci ndeko na nga, merci ndeko na nga. Ok, à tout de suite. Merci à toi nakobosana te, merci. Ah, ndeko na ngai oyo nakwei bamonaka te tianga na place mbala moko bato bamoni nga te. Ah, et pourquoi na sango mosala na sango ya moko etie na place? Ah, Seigneur. Nini lisusu? Ozala baventure ebele nini? Nakomi na liboso mama mpasa wana, telefone esone, babi nakende na mosala yango, nakende badocument oyo nakotisaki accusé basalaki wana, nakende. En tout cas, je risque de commencer ntango mosusu lundi prochain na bana mosala, parce que nga nazonga rapide. Sikoyo nayebisi bango nakomi dans 10 minutes. Nde nabeti shit moko wana, na comprendre te nde naselemuki Obeti? Na bamba nazonga kete pasi. Sikoyo nabambani kaka ndenge wana kaka, nayebi te. Donc sikoyo nde le na kale libanga wana oyaki wana ke toyebeti mbala moko kak. Jésus! Je n'ai pas compris nini esalinga. Sikoyo ok, baozela na 10 minutes, bon. Ocomprendre te ndenge nini oyo eza baattaque? Ndenge nini mokolo moto azokende makambo ya mosala, bazopesa ye, babengisi ye makambo ya sure ya mosala, ozwa kaka document, okende, hein? Okende kokweya, ozomona ngo normal? Eza baattaque. Nayebisako, quartier eza malamu te, me bakoka biso te. Tala bisika kobombama, bayebi te, eh? Zela na Eyindaka mabe e. Bino bato bozalaka bandeko na Kinshasa, boyokaka basango e. Ndeko na yo kuna akweya, glisse na po ya banani. Ndeko nanga nani? Ndeko na masasi kasi. Tonton? Tonton ko. Akoyi ndenge? Aglisse na po ya banani kuna. Nayebi mutu nini abwaki banani na balabala te. Ale piu sendala. Yango nazomona bazopenga ngai na Karine. Abengi yo. Eza grave. Grave ya grave. Eh, moto asimbi mino na maboko. Mais fais bien, non, maman. Faut appeler maman. Faut appeler tonton. Oui, mais nazotuna nano e, comment bato bakozala nano na notion bango mo te ke nalie eloko nabwaka na poubelle? Eh? Siko po yo moko bwaka eloko na poubelle, balando na Yango eza kindoki yo nini mpo olia poso ya banane, obwaka yango ti moto aya glisse? Zeno na Mais c'est tonton. Aye, tika na yo, tika na yo, tika kaka, tika kaka. Eloba ye moko, tika kaka. Asali sendelala na ye, tika ye. Moto osala nini? Moto abwaki banane wana nzela, yo oyebi ye? Mais faut basala basala, il faut na porter moto wana plainte. Yango nde faut nabenga Karine, nalukelaka moto abwaka ye poso banane na nzela. Mais comment bokobwaka eloko na nzela boye? Donc ti okopasola mpe molango obwaki na nzela, moto aye azoki e olobela moto eloko te. Nazobanda kotala bango oyo abwaki poso binatabe wana. Ndeko nanga azoki. Ah, il faut nga na porter ye plainte. Nakotika te, non, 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 nakotika te. Okokende wapi kasi? Nazokende oluka yango. Telefone yango eza wapi? Oh! Mais c'est tonton. Mais tonton masasi te. Eh? Omoni balabala oyo, bokokoka biso te. Nazobandela bino likambo nini ya monene boye? Moto azokende makambo ya mosala, bokende kokwesa ye na poso ya bitabe. Bandoki! Bisika biso tobomaka bino, boyebi, boyebi. Mama, excuse, namoni ozoganga, nayebi te ozoloba makambo Papa, mibale. Ata yo moko, mobali na nga azokende makambo ya mosala, babengisi ye lelo, ezalaki important. Imagine, na biloko ya kolia, boyi kolia bitaba pamba. Okaa nde alobi alia nzela nzela, akende kuna, bakende kotiela ye soki nini, atutana soki ndenge nini, abukana, asala soki nini, akota hôpital mpo tobebisa makambo nyonso tu. Papa, ata yo moko, naloba te. Quartier banda tokɔta kaka boye, kaka boye, bakokoka biso te. Bisika biso tobombama, bayebi tobombama na mapapu ya Nzambe. Bokokoka te, nalobi bokokoka te. Mama, oza no na raison, hein? Baattaque ezalaka nango, mais na situation oyo tozoloba actuelle awa, nga naza témoin ya makambo oyo ekuti olekela papa. Yo témoin? Bandoki wana, makambo basali, papa, alakisaka bango. Témoin ya bandoki te, témoin ya misu boye, parce que nga na misu mine te, mais misu na nga mibale namoni oyo ekomeli papa. Nini yango? Papa, n'est-ce pas, abimaki na ndako azolia bitabe. Eh, nga mutu napesi ye bitabe ko alobi akanga ata nzala. Mais na ndenge ya papa ya bokozala na ye, papa azolia bitabe wana na nzela, azobwa kaka baposo wana na nzela. Nga nameki koloba na papa na respect, mais fo mona papa ndenge asaboli nga. Papa afingi ngai banda likolo ti na se. Nalobi papa, soki nalobi mabe, limbisanga. Nzambe oyo alalaka te mama. Kaka nzela oyo papa abwakelaki baposo ya bitabe wana, kozonga azozonga, ngai nazomona ye na miso na nga. Baposo ya bitabe oyo ye abwakaki, yango nde ekweyisi papa. Eloko mosusu te, kokende no bandoki te. Bolingo yango ya mboka tokosukela nango wapi soki na makambo ya boye nde tozosala boye? Il faut yo moko olinga mboka na yo, place oyo ozali otia salite te. Tala salite oyo papa abwaki, yango wana kaka salite yango moko wana oyo afingeli nga, yango ekoki koyisa te. Mama na ngai, makambo eza nde boye. Nde boye, nga naza témoin. Papa, merci. Ça va, mama. Teya papa mpenza, teya papa po façon afingelaki nga na nzela wana. En tout cas, en tant que citoyen ya mboka, en tant que citoyen ya mboka, na bacomportement oyo eza mpenza kitoko te. Merci papa. Merci, merci mama. Nzambe apambola na yo. Chérie, c'est ça les documents. Papa, makambo nini boye oya na kobukana? Mais yo oyebisi ngai vérité te papa. Nzoka bitabe yo banda ekoli ozobwaka nzela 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 nzela, bitabe wana kaka yango moko niati nde ebambi yo boye na obukana pembeni ya kobukana papa. Nazolia, nabwaki poso, mais eza affaire de l'état. L'état nde akokomba, l'état faut akomba na balabala. Est ce que wana ngai lisusu? Leta na yo ozotuta to leta oyebi teke leta ezali ngai, ezali yo, eza biso nyonso. Balobi la salubrité publique, c'est l'affaire de tous. Si leta wana eza biso nyonso, okozela nani ya kobongisela yo liboso ndako? Tala sikoyo bitabe yo moko obwaki na nzela, esungi yo, ekwesi yo, batiaka yo sikoyo plâtre a makambo minene likolo, yo moko omibomi. E papa, totika makambo ya boye. Biso nde toteya bato oyo tozomona, toteya mona nde motu na nzela. Yo teya motu, soki yo teyi, oteyi, oteyi biso, tokoti yango na motu, tokobongisa mboka na biso. Eza mboka na biso, twana mosusu kaka oyo tobongisa. Merci na yo. Bandeko ba bolingo, naseki, naseki, naseki mpo e papa obwaki poso ya bitabe kaka wana mpe mwana moke moto azoloba noki osali mabe, yo olobi te. Mpo na yo osali malamu, mpo na yo français moto ezokonte, mpo na yo oza ndeko ya intel. Makambo oyo bandeko ya intel esila te. Et puis siko ntango yo obambani wana, soki ndeko na yo azalaka mokonzi na leta kuna na biro, azalaka mokonzi, akoki kokanga motu oyo azoloba na yo, mpe yo okoki kosala nyonso oyo olingi. Mais oyo abambi yo na mabele poso etabe wana, sikoyo okoporter yango plainte. Yo nde mutu obebisi na heure olinga okende okóma na mosala. Makambo olinga kosala, osali yango te, oke na retard. Ale mama mpe kuna alobi te baloki mobali na nga. Eza koloka te, eza koloka te, eh? Ezali nde mabe na ye, ezali nde mabe na ye. Tata mobimba ake kokweya na balabala likolo ya poso etabe oyo abwakaki. Eza mawa mingi, mawa. Toza na bamboka bapaya, okomona mwana moke ameli ata jus, mwana moke ali ata eloko, azoluka place nini akende kobwaka matiti wana. Bino mpe bakonzi ya mboka, tosengi bino mpe botia mpe bapoubelle mpe partout esika nini babanda obwakaka basaleté wana, bapapier, bamakasa na banzela, na bacoin, na baarrêt ya bus. Ekosala mpe malamu. Kolo apambola motu nyonso.